Bango. Fidèles téléspectateurs, suivez désormais chaque jour sur votre chaîne Bomoko ya Mboka, votre nouvelle émission Bonzambe na Bomoko, présentée par Sephora Ekanga. Bonzambe ya Bomoko est une émission de qualité, de distinction et de pure réalité religieuse. Est une émission bilingue pour permettre à toutes ces personnes de pouvoir capter le serviteur de Dieu qui par leur expérience vous parleront du Seigneur, qui par leurs expériences vous édifieront. Ils seront là, prêts à vous aider. Restez branchés, restez connectés. Chaque jour, vous en saurez plus. Soyez bénis au nom de Jésus. Bonjour et bon après-midi, fidèles téléspectateurs, toujours au rendez-vous. Nous vous remercions de votre grande fidélité à la radio-télévision nationale congolaise et surtout à cette émission que vous avez pris l'habitude de suivre tous les samedis après-midi à partir de 14h. Nganda Banganga New Look, eza New Look ya solo parce que tozo kundola bakenda sango. Bongo na après-midi ya lelo nani bandeko moko grande taille, hein? Très grande taille, asekisa bana, ba papa, ba maman, ba leki, ba koko, pe azokoba un self-made man. Donc c'est-à-dire amisali, akomi pe, ameki milieu yango, akoki yango pe lelo. Donc lelo yango tolobi, tozo yamba ye bongo, eza bongo Sai Sai que j'invite sur ce plateau. Babosani yawe mpe apesaka ma babosani na moto kinde kozwa lifuta tala ye na motima tala ye na motima mama tala ye na motima aya komanda dona mashi jojo mandiki jojo mandiki mama jojo mandiki apesapesa bandima ye te ya julien mbala na cobu asalisa bato bandima ye te. Voilà, Toyambi Bongo, le grand, un grand artiste de la République démocratique du Congo. Misa Isaï Kombo toyebi yango eza na scène. Est-ce que tokoyeba Kombo mpenza oyo baboti bapesaka oyo na kobotama? Ouais, na kobotama, nabotamaki na kombo oyo ezalaka d'abord automatique, kombo ya famille, nom ya famille. Oui. Na wana ntango ozobotama automatique, moko ozwa yango déjà. Et puis prénom na nga, Fiston, donc Mafinga. Non, post-nom, Cissé. Prénom Fiston, kombo na nga Mokristo Emery. Oh, Emery, hein? Voilà. En tout cas, na préféré, na pesi pe ba Emery nga nayebaka nyonso tu mbote. Donc na pesi parent na nga, papa Emery Kakese. Mbote te. Papa ya ndeko na biso Bobo Kakese oyo azalaka na Fally. Eh, na ebandeli boye libanga. Eh oui, po tolobeli, ba Emery, ba Emery, hein? Alors, Sai Sai, toyeba na parcours artistique, toyeba otangi wapi, okomi na comédie ndenge nini? Sai Sai, comédie mpa na ngo ezali oyo tobaka destin. Donc, otangi ba classe nango te? Non, à part destin, balobi destin na sens que ya vouloir ou pas, soki oza biloko eza destin na yo, okosala yango kaka, eza inné. Donc, nga natangi na école Saint-Georges na Kitambo, nasambeli na paroisse Saint-François de Sales. Alors tozalaki na groupe na biso moko na paroisse Saint-François de Sales, et puis tozalaki na groupe moko ya quartier, groupe Loningisa. Epai kani tozalaki na bandeko Pakaloi oyo napimelaki damage na sport moko. Na sport moko tomona yango. Na bandeko V12, orphelin négligé. Na ba Ginola, na ba tututututu wana. Alors groupe wana Bagaza ya paroisse Saint-François, après 5 ans d'existence nango, na 1997 na entrée ya AFDL, nde mpe ekani président na biso Max Kadiombo autaki koya na Kinshasa kouta Lubumbashi. Alors nde aye komona groupe wana na A D C L paroisse quand même ba talent. Atali alobi, oh, mais non, awa tokoki kozwa bandeko oyo nakotisa bango na kati ya groupe Kadiombo. Nde azwaka groupe wana Bagaza, akomisi yango groupe Kadiombo parce que bazalaki na mwa difficulté wana ya langue. Na Kinshasa, oyebi ba acteur oyo oyaki na bango na okouta na bango Lubumbashi, bazalaki kosala théâtre na français na Swahili. Alors na époque wana mama awa biso théâtre na français bango koleka te. Si, si, je connais. Donc voilà. Donc, non, beaucoup, à partir ya wana nde bobimi. À Mais partir ya wana. moi, nga nayoki kozwa diplôme ya construction, donc otangi no pamba, hein? Non, ngai construction natangi yango pamba te. Omoni Nzambe ayebi ndenge nini akoki Kokomisa motu na esika na ndambo. Natangi construction mpo bato omoni Jonas, ntango Nzambe atindaki akende koteya na Ninive, aboyaka. Aboyaka. Koboya wana, ça fait partie ya po Nzambe akomisa eloki, parce que vitesse ya masuwa na ya baleine na mai eza ndenge moko te. C'est ça. Baleine aroulaka plus, anageaka plus vite que bateau. Bateau, quand tolobaka baleine asalami 3 jours, soki na bateau banga basala combien de jours? 30. Donc kokima wana ezalaki mpe po akende kweya, baleine amele ameme mbangu kote wana. Donc construction lelo esali ke lelo toconstruire, même tozotonga na okomona te, mais na esprit tozoyeba kotonga baidée, tozoyeba kotonga bascénario, tozoyeba kotonga bagroupe pour que toprésente babiloko ya kitoko. Mais est-ce que kombo ya Saïsaï euti, ouais, parce que toi, tu t'appelles Fiston après tout. Kombo ya Saïsaï na kombo nango ezalaki Malemba. Kombo nango ezalaki Malemba. Na groupe. Pakaloyi kombo ezalaka Libérateur, V12 kombo ezalaka Moniere. Alors tozalaka mokomona ba répétition, Pakaloyi alobi: "Non, bana, lelo kombo na nga ekomi Mpakaloyi." Après quelques jours, V12 mpe alobi: "Bon, bana, lelo kombo na nga elongo Moniere, ekomi V12." Nga mpe ntango naye komona Papa Wemba, que son âme repose en paix, aye kosala chanson na ye ya "Tout le monde sai sai", oyo nabengaka chanson prophétique, oyo lelo eza oyo nazali Ozembeli. Nde nabenganga mpe banda lelo komona nga Sai Sai. Alors napona ye nzembo wana kaka pamba te, il fallait que maintenant na défendre makambo oyo Papa Wemba alobi na nzembo wana. Matonge Bandal sai sai, donc fo na matonge na Bandal mpe bayeba mpe Sai Sai. Bayeba yo na Donc par la théâtre alors. Voilà, mais na nzela ya théâtre, voilà. Alors, mais ça, c'est donc nayebi kobeti mwa lisolo na yo par rapport à Kajumbo, mais par rapport à théâtre ya paroisse, est ce que ozali vraiment na idole moko quelconque na kati ya monde ya théâtre, ntango bino na bobimai te, ntango bosala nanu na compte ya paroisse? En tout cas, ngai vraiment, bato oyo nyonso babandaki kosala théâtre, nabandaki kolinga bango mingi. Nabandaki kolanda bavenga dios, bamaître Pai, bapapa Sans Souci. Mais qui est celui vraiment inspiré par Bete omoni biso baartiste tozalaka, so oleki kaka na TV, olingi okosaka mpo opesa couleur na yo okosa te. Wana idole te. Vraiment, bato wana nyonso bazalaki liboso nde na mixa bango, nabimisa Saisa kati na bango. Donc oza one man show ou bien self made man? Nga na nyonso wana. Nyonso wana. Nga na nyonso wana, nga na Eddie Murphy. Sikoyo lelo Saisa, oza obandi na Kajumbo, toyebi oza mpe kaka kuna te, ti lelo oza mpe kuna te. Lelo osala groupe na yo bien, c'est comment que ça se passe? Non, pas président na ngai éternel, comme j'ai toujours l'habitude de le dire. Nasala 3 ans, nasala 3 ans kuna, tokoti na 1997. Na l'an 2000 nasali groupe Saisai. Baikani na groupe Saisai, bato oyo bandeki kondima te ke bakoki kozala mpe na nga, bakoki mpe kolanda ngai, nayaki mpe totravaille na bango ensemble, à l'occurrence de V12, Pakaloui et moi, j'étais le fondateur, V12 azalaki président. Donc tosali bathéâtre lokola basorobondo, tosali ba Jésus de Mbandaka. Non, Jésus de Mbandaka, c'était ntango ba V12 bakei. Ntango ba V12 bakei nde mpona kocorriger bango nde naye kosala Jésus de Mbandaka. Ocorriger bango so ndeni? Bato bozalaki na bango. Bakendaki bene ebele, natikali presque nga moko. Wana Sikoyo nabi yoko époque na Wenge. Nga pene na vivre bilo oyo ya viva. Wani weraka. Wenge bato bakendaki ebele. Omoni JB, c'est lui, c'est, tu vois. Ouais, JB, c'est V12. Et puis après moi, JB, c'est un peu français, tu vois, on va jouer sur 24 novembre, à côté de les anges. C'est tiens, mon masque est bon. Nakende na bango ndenge wana. Natali, bon, ah, mpo baveni justement, tozalaki ensemble, c'était beaucoup plus bahistoire, papa moko boye, mwana na ye, mama na ye, kinani, banoko na bango. Nga sikoyo ntango natikali nga mwana, anani nakosala narekite bato oyo me bayebani te. Oyo à cette époque bato balanda te, tosolo bilongi, ah, olongi nani eza na kati yango wana. Sikoyo fali nasala eloko mode oyo nga na kozala nga na nga nga nango teke na mama moko boye te, tata moko boye, nga na nga yango nasali kaka Jésus de Mbandaka oyo etikali eza fulu. Bana bazoboyeba te moto na kati ya fulu bobaka mwasi moko ya maba, azalaka mwasi moko ya maba. Ndenge histoire ebeta lisolo yango. Alors Saï-Saï, mais monde babi, monde ya théâtre ya mpe na mwa bagwa nango, mwa bamolili nango, mwa bakisi nango, yango nde evandisa yo bien okota mpe masolo yango bien, eza ndenge nini? Non, omoni, lelo naloba eza kaka complexe d'infériorité. Moto ekanisaka d'infériorité, moto ekanisisaka moto oyo moninga azosala oyo ya kokosala te, ke eza anormal. Biso mpe tobanda oyo kokende na te nini yo machine wana ebandi na ba 13 heures na bayo te miso mona batieni bacirque ezotobeka machine noire ebandi, omona otambola na singa. Mais du fait que yo oza na difficulté wana otambola na singa, omona ngo neti eza magie. Or oyebi te motu wana mpo atambola na singa wana asala combien de temps, effort nini asala, abukana combien de fois, akweya combien de fois. Yo okomona ye kaka mokolo oyo amonika réussir kotambola na singa, nde kobengisa bino na spectacle, boya otala nde na otambola na singa. Donc c'est pas nga balobaka ke kisi ezalaka nango te. Fruit des efforts. Eza kaka ke tia nde beaucoup plus mayele na mosala na yo. Groupe théâtral ti lelo ezali ou bien eza te? Groupe sese ezali. Pourquoi groupe sese ezali? Donc toza na bato ebele oyo lelo espoir na bango eza culture, eza art. Alors bato wana basopana na musique, basopana na théâtre, basopana na makambo oyo nyonso ezali, surtout na théâtre na musique. Naloba mpo yango eza lokola neti ba art mère na mboka na biso. Alors du fait que bato wana espoir na bango eza biso, tokoki kotika bango te mpona encadrement aussi ya jeunesse. Donc il faut moto esala kaka. Il faut tozala na bango. Mais normalement toa na cinéma, toza na besoin ezala na bagroupe te, po lelo bato biso tolinga tokoma lokola bango, bana bagroupe te. Groupe azokisa komona wana. Yo moto koyebisa. Groupe ya commando, groupe ya commando komona wana. Rambo. Groupe Rambo, groupe Rambo ezalaka te na cinéma. Toza na histoire na casting. Mais vous faites pas le yo osala cinéma te, yo osala théâtre. Alors théâtre oyo biso tozosala, tozosala cinéma, mais tozobenga yango théâtre. Pourquoi? Parce que ezolanda idéologie ya groupe Salongo. Groupe Salongo ezalaki théâtre filmé. Le théâtre ezali oyo ezoleka au même endroit, filmé ou ne pas filmé. Mais ça se passe sur une scène. Alors le groupe Salongo abanda osala biloko nini na Mama Ngebi, azosala baplateau na ye kaka wana, bazofilme yango na Mama Ngebi, yo bana obenga yango théâtre de chez nous. Même na RTNC. Alors ntango basali théâtre ya Mama Susu, babimaki na nzela, elongwaki na salle, donc bakotisi bamacadam, bakotisi bavoiture ezoleka. Mais du fait que bato ya mituna bazoleka théâtre, totikali na théâtre. Biso tosali mwa innovation, mais tobenga innovation wana théâtre nde totie na motu na biso. Théâtre eza leki ya cinéma. Ntango osala yaya, mobenga ngo na kombo leki, obimi nango barespect na bavaleur. Yango namoni lelo na mboka na biso tozosala théâtre, mais eya film. Lokola biso tobenga yango théâtre, yango moni ata micro emonani, toyoki mpe na biso te. Yango moni lokola groupe Salongo ezalaki chaque semaine faut eleka, biso mpe tokomoluka chaque semaine faut oleka. Okoservi bato qualité ndenge nini soki ozotourne jeudi mpo odiffuser yango mercredi? Voilà ntina oyo omoni bagolu bakoti na bango facilement na mboka na biso, parce que bazosala biloko oyo elongo bani ozomona. Bazofilmer pendant longtemps. Bazofilmer pendant, diffuser film longtemps après. Banovelas, ce sont des films depuis longtemps. Tourné depuis. Moi je préfère encore bato lelo bazongisa ta biloko na ngai ya kala na télévision, batala yango na baqualité nango wana nde baotala babiloko ya bagunzalo, bamabele, mais poza mpe biloko ya kala bandaka. En attendant ngai Saï-Saï na bongisa biloko ya malamu, parce que naza quand même artiste. Artiste est égal à l'évolution. Artiste ezali bato nde bapesi yo ya bango motema, bapesi yo ya bango pouvoir de retour, faut ozongisela bango évolution à travers baœuvre na yo na à travers vie na yo. Bato ebele basala succès, mais aotala bafruit ya succès eza te. Ekomaka ah, notre époque, ah, tala balelo bapère mosusu oyoka nzembo mo ebeti maiisa eso, oyoka ah. À cette époque, bauti kofuta ngai milio wana, naza na batango misato, madone lemba non Francine Mandjili, mposo banda kokende kolia dite. Ah non, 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 tala eloko ezokanisa. Donc ça vous a rendu sage? Ça nous a rendu sage. Donc eyaka bato mosusu mpe yaka na bango ya sage te ti sikoyo. Yango take étalon de la comédie congolaise. Étalon obongisi mpo bakombolo mosu eza moto. Étalon ezali modèle exact oyo ezoservi bayeba unité de mesure. Donc oza étalon? Oza étalon. Donc oza no mopao bacomédien? Mopao bacomédien eyali mpo sikoyo omoni mopao bacomédien ekoti na kati ya étalon, parce que motu nyonso alingi se mesure par rapport à kombo na nga. Oh, na ndeni? Bongo so mona comédien moko mpesi kombo na mboka oyo, babundisi kombo ni. Osesa babundisi yango makasi. Toza na bavie masumu de brende yalaka yala mfumu ya mbanza po atyango na kikongo, abala yango na lingala to na français. Ezali. Yalaka yala mfumu ya mbanza, oyala mfumu ya mbanza, donc kola mokili. Alors bon. Alors tosepeli toyambi lelo parce que oza vraiment, tozokoba na biso, eza kaka ebandeli, mais tokozwa quand même une chanson. Je crois qu'on va commencer par une chanson où tu as eu à chanter. On va découvrir ça avec Gires Kelani et on retrouve les téléspectateurs juste après. L'ingratitude est condamnable. Sai Sai chante Mandiki Mapata. Aya, aya, aya Kengidila ya Maman Angèle Karouani, Batela Papa. Trop de jaloux. Mbongo mbongo mbongo. Bimwe mopasi. Basusu balobi na mosusu babengi non kuna na anglais babengi mani Viki Biswese Adam Bwama. Boya tonda bamongo bakomi kotongo ye, boya tonda banzimu bakomi kofinga ye. Tala basusu balobi mbongo tisi, tala basusu balobi mbongo pungwema. Babosani Yawe mpe apesaka ma, babosani na moto kingo kozwa lifuta. Tala ye na motima, tala ye na motima mama, tala ye na motima. Aya komanda dona machine Jojo Mandiki, Jojo Mandiki mama, Jojo Mandiki apesapesa bantu mai ya Julien Baranacho, osalisa bato bantu mai. Dani Dende, arrête l'espace. Soko apesi te, balobi okabaka te. Jojo Mandiki apesi, balobi atonga ndelo. Tala basusu balobi mbongo tisi, tala basusu balobi mbongo pungwema. Babosani Yawe mpe apesaka ma, babosani na moto kingo kozwa lifuta. Tala ye na motima mama, tala ye na motima mama, tala ye na motima. Abubakar Liondo. Jojo Mandiki Zambi bamongo abi ya Wili Musheni koda mboka. Big dédicace à celui qui nous suit tous les samedis après-midi et tous les lundis à partir de minuit 30, le PDG Martin Ekanda, maman Rufine, lui, et je n'oublie pas le docteur Antonio, Tati Mouzé, le privilégié, ainsi que Papi Mopalia à partir de Paris. Fidèles téléspectateurs, je salue aussi ceux-là qui nous sont venus nous accompagner cet après-midi. Je pense spécialement à Jessica Bassélé, le Diadème, Papi Mboma, ainsi que JR Iobi et sans oublier James Ketty. Et pour moi, j'en profite pour saluer Tete Ngai Mabokoba. Je t'en prie, c'est Tete Ngai Mabokoba qui a Willy Micheli Code Mboka 00243. Il y a Willy Etoka, Motema ya Maman Jolie, la Bossanité, un Canadien de moi au Canada, un Congolais depuis au Congo. Il y a King Makiadi, Vieux Bart, Chocho Bart Kalembo, Motema ya Maman Noëlla Luanga. Voilà, alors ça c'est Tozokoba. Non, non, il est Togo. Non, non, non. Mais c'est Michel Télémato. Alors ça c'est Tozokoba. Le long groupe nous a combien d'années? Le long groupe Saï Saï, 17 ans. 17 ans. Ouais. Et du théâtre à la publicité Saï Saï, comment ça s'est fait, la transition, l'intérêt, et quelle est la première pub que tu as pu faire de ta vie? Bon, du théâtre au La spot publicité. publicitaire, Eza publicité, théâtre eza vie. Art wana tobenga oka théâtre, mais qui artiste, qui comédien, on en a. En fait, moi je suis un artiste comédien. Complet, hein, comédien. Je suis d'abord un artiste comédien, mais comédie eza lokola épice na art ya biso ya côté ya cinéma. Na théâtre okota, bakoyopisa yango na cinéma, bakoyopisa yango na série, bakoyopisa partout tozali. Alors publicité ezali période oyo tobengaka ya bénédiction, parce que art en principe ezalaka mpena na l'art te, mais tozalaka na moment moko boye tobengaka moment moko boye ya likelemba. Omona Nzambe asala kaka ke eza kaka publicité te, eyaka na basasi ebele. Omona mikolo wana baconcert tout balingi kaka musicien wana. Donc eza tour na yo, Nzambe apesi yo ozwa mwa cachet, osa sortir. Mais nga nalobaki ya yo, balobi osali yango tellement ebele, cachet ekipaka lisu te. Yanga sikoyo yango bakangeli yo kanda parce que yanga sikoyo problème nanga eza nini? Problème eza ke Nzambe apesi yo, moni période wana Nzambe apesa yango motu, apesi yango motu abi moment oyo eza moment na yo osala mwa osala baentrée na yo, os'organiser, bana batanga, bana bazala bien. Sikoyo okoki to maintenant sikoyo eya na bato mosusu bana bachaînette ya garantie basala nango ba 10 ans garantie. Wana moto mosusu chaînette ya or asala même pas un mois, abungisi yango. Sikoyo na garantie okoti. Sikoyo na garantie na nga wana natali bon ndenge ezokotelela mpona ndenge nini nalingi natiela babase, il faut nasala ndenge nini, il faut natia mayele na ngai na likambo wana, parce que baproblème oyo toza nango na kote oyo ngai nazaleli na mosala, bato bayebeli ngai nango, ekosilaka te soki mbongo eza te. Alors mbongo na biso eutaka na banani? Baproducteur. Lelo baproducteur baza te. Mpo na nini baproducteur baza te? Baproducteur baza te lelo mpo tosala baœuvre bien te. Oui, bien batiaki, voilà justement, eza elikya na bino, mais baza déçu. Non, eza mpona kaka yango te. Baproducteur lelo baosubir makambo. Liboso eza piraterie. Biso bacongolais, au-delà ya piraterie oyo bato nyonso basouffrir nango, biso toasu na phénomène combattant. Bino mpe baartiste bino mataka poto te. Nakendaka na ngai yo. Me na ndeni okoti yango ndenge mpo yo balingai kaka na bango yo pepe. Bango bakanelaka motu selo ndenge ozaleli. Sikoyo ngai yo oza ndeni? Ngai kasi ngai na numéro 1 na comédie te, kasi te. Et puis oyebi yango bien, bakala biso tour beta basalisa yo, okomona bandeko na biso lelo kandi okita okomprendake makambo ebele oyo bazalaki koatizele biso mpe eza yango. Ta mosusu bongo te. Lelo ta mosusu omona sese na voiture na ye ya bien, omona neti bapesi yango kaka ofele. Babi ebwaka na o. Problème te, kolouer mpe eza mabe te, eza mpe mbongo. Po koka mpe kolouer, faut ozala nango. Kolouer voiture 5 ans. Ya makambo siko osalisa ye. Obeti lisolo moko bien, olobi eza temps ya bénédiction. Boyo bénédiction na bana okati bango classe, okoti bango na théâtre, na publicité. Bana ngai kende na te, tokende nano te. Te, mais mwana kangami, c'est le grand-père. Tokozozongiselo kaka baexemple. Eya kokata classe te, mwana kati classe. Nano biso nano. Mwana azotanga, azotanga, mwana azotanga, azotanga bien. So okei na le petit lutin, okuta bana sese batangaka wana, baotanga, baza bien. Okoti bango na publicité. Soki okei mpe na boboto, okuta bango. Oyebi bana vedettariat. Motema piko, okuta bana baza wana bazotanga. Donc bana babana nga lelo. Est ce qu'il fallait exposer bango? Bon, na exposé yanga te. Soki na exposé ya nani? Po soki toya besoin kola mwana, soki yanga mwana bombi, sikoyo naso ya Virginie. Ça ça mais oui, mais basala nyonso baa ndenge moko na motu. Une certaine logique. Voilà. Omemi bana na kati ya profession na yo. Namemi bango na kati ya profession na ngai te. Bana baza nango na makila. Omoni baparent na ngai, soki bayebaki oyo ngai nazalaki, mbele bakoti yanga na construction te. Mbele lelo ngai natanga oyo naosala lelo. Omoni lelo tata na Maître Gims, elengi nde eza mpo mwana abotami na poto, atangi bamiziki kuna. Eza eloko moko be oyo baparent na biso bazalaki nango te. Biso lelo soki otali différence ya baparent na biso na biso, biso toza kooriente bana na biso, mais baparent na biso babandaki koimpose biso. Biso mpe na biso atangisa biso selon baprojet na ye. D'accord. Alors bana na nga lelo baa na talent wana, bazotanga, me nga tata na bango na kopimela bango te. Lelo nga naza fier ya kolobaka, Ça cache alors. Lelo naza fier ya kolobaka père na nga alia lar na nga, mais mingi te. Otya bana mpona obakisa cachet na période ya bénédiction na ye. Nyonso wana eza na kati. Et puis aujourd'hui, beaucoup de gens me félicitent, babi: ah, ça c'est tomi ndako no ya bien, oza nanu jeune par rapport à bacomédien ebele. Mais ndako wana bolingi bozela nga natonga yango na baeffort na nga mpo bobenga yango lopango ya famille. Nga na bacongolais presque tout, moto atonga vrai lopango ya famille na vrai sens du mot eza nga. Voilà, alors Po bapetits batravailla. Lelo biso kobotamaka, tokuti père na bino moto apeyaka, eza lopango na bino ya famille. Etangisaka bacomédien, ozokamisangaki soki yo moto otongaki, soki moto osalaki bien, mais toyeba moto abattre oyo na festival Toseka ezalaka Esobe. Donc comédie na oyo eza place moko mpe etelema nango mpo Esobe. Na festival Toseka, non, omoni festival Toseka eza festival, eza festival, il faut t'expliquer. Il y a festival du rire en fait. Il y a festival du rire. Tu n'as pas réussi à faire rire les gens autant que Esobe. Bomona baCD, bomonaka baCD, bomona makambo eleka kuna. Ezali te moto azotamona kupa Toseka, Esobe ti yo ta. Yoka sikoyo na expliquer. Toseka, Toseka. Olongoli lunette. Ngai na Esobe, Esobe oyebona mipesi nkombo ya Etano. Tonayeba. Euti na festival Toseka. Oyo eza nyuluki. Euti na festival Toseka. Ngai na Esobe tobanda biso nde, ngai na Esobe biso nde. Soki osali sondage na Congo, na mie baforce ya baninga mosusu te, mais bato bayebi au moins après Ngadiere na Maître Pai, eza Esobe na Salisai. Mais tobanda ovanda na ndako. Gou auti Côte d'Ivoire, comédien moko auti Togo, mosusu auti Nigeria, baye kosekisa awa na Congo, mais Esobe na Saisai baza ndako. Bavandi na ndako. Na première édition ya festival Toseka, omona photo Esobe na Saisai te, eyala te. Nga naluka Ados, kolo festival Toseka, nayebisi bana bi: mon père Abungi rumba. Nani yo kozala mpena na bacomédien na yo minene boye? Oh, tu vois, je ne vais pas faire la justice. Toi, tu peux te débrouiller. Là-bas, c'est les Français. Oh. Ah. Est-ce que vraiment, bah, tu n'as pas koseka wana balobaka français? Construction etanga na français. Ah, mpo ani bozala mpe na confiance na biso te boye? Deuxième édition. Ameki mwa moke. Rien. Kaka te. Bati biso kaka te. Biso tobandi ozwa, tokoti na festival Toseka na ba troisième édition. Kabadoso oyo. Yango nayebisa ye mare ngai na Esobe wana. Esobe atoleka na coupe linzanzani, asombi so wapi? Non, nazoya wana, nazoya wana, nazo expliquer yo ki Esobe. Basombi linzanza te, bongisa nde maloba. Mais nga nazo biso nasombi linzanza. Yo zwa baimage ya festival Toseka, bandele bandeli ntina suka, lakisa nga esika bapesi ye coupe. La vie yaka émission, pardon, yaka émission. So nani bakamisa oyo bawa eza? Linzanza na ye wana aloko tiango so wapi? Kaka mwana Njili bakola deja na baterrain ebele, bazo bacoupe mosusu ya baassociation, quartier 1 contre quartier 3, batala bana Njili na na bokoseka me okosi. Yo soki okoti mpe soki okuta batrophée mosusu eza ya théâtre te, batya lokolo. Est ce na théâtre okomona trophée batya botine? Ye aza mwana Njili, akoli na Njili, moto akoignore te. Njili lelo ezali Tshangu, donc précisément Njili ezali commune ya bafootballeur ya bachef. Oyo ezali commune oyo eza na baterrain ebele. So bokimi question. Nazoya, nazoya meme. Mais question oyo omoni, question eza eza vraiment très capital. Banda Esobe alekaka na télévision na linzanza na ye wana. Linzanza eza coupe. Nayebi so oyo, so okepani na palais, ezaka coupe wana te. Awa na bacoupe mosusu otuni ozwa po oyo ntango tobetaka quartier de contre seromaf, ozomona akotala mpe ou soit asombi ou soit azwi kaka na bacoupe wana kaka. Maintenant adosa esinga bien saisa, est ce que bino bokoka eloko wana? Nabi tokoka nde batest. Biso tokende festival, toseka nano ya test. Tala nano na niveau na biso, bameka biso su presque. Biso na niveau bakomeka, bakotala biso su eloko. Pourtant eza ya mboka na bino. Édition passée, quatrième édition, nde bameka biso supu, babengisi Esobe, babengisi Saisai, bakotisi biso na kati ya bato wana oyo bauta libanda, bagou banani. Tomeka, batala biso soki tokokoka ko babos. Toye kobeta, ntango toye kobeta tour oyo, tosololi na Dos na biso ya Dos. En tout cas vraiment, tour oyo faut ezala pena festival toseka moko boye. Tosala ata ba plus de 20 réunion, nga na Dos. Mais Esobe agagner. Non mama, yoka te, na banini papapapapa, tosali ba réunion. Vacance na nga ekoki, nazwi avion, nake Paris. Esobe atikali na Kine. Ados abenga mais sai sai, on doit commencer parce que on a booké pour telle date, telle date, telle date, telle date. Nabi ok, ça va. To Esobe, bino nde baparrain ya festival oyo. Je dis ok, ça va, pas de problème. Esobe abengi ngai: mon frère, eza ndenge nini? Alors ils ont recruté les artistes comédiens oyo tomona na banzela. Bapesi festival tosekala, eza bato oyo omona na babar, na banzela baoleka. Torecrute bango na baartiste comédien mosusu oyo mpe baévolua na ndenge na bango. Tosangisi bango. Eso bauta na baacteur na ndako na ye te, misese auta na baacteur na ndako na ye. Donc biso toza baparrain festival toseka. Ye moko arecrute bacomédien. Maintenant so aso bacomédien wana, alobi na bango: bon, ça va, bobeta masolo, tosala deux équipes mpo epesa mwa ambiance. Bamosusu bakokende pa Saisai, bamosusu bakokende pa ya Esobe. Mais bana wana batambolaka na biso oyo, toyebi ke bazalaka na bamasolo moko bango nyonso. Alors maintenant, il fallait quoi? Kopona bango selon ki artiste na bango te, mais selon masolo, mpo oyo soki abeti lisolo oyo akobeta te. Pendant que moi j'ai donné confiance à mon frère, j'étais en Europe, j'ai dit: Esobe, zala na bana wana, botravaille na bango, en attendant nga nazoya. Nzoka Esobe azozwa nga étalon. Ça veut dire modèle oyo bayaka komekela, unité de mesure. Nde yo. Ngai. Donc pendant nga naokanisa ngai na Esobe tobundisa bagou, Esobe babundisa nde nga. Tala, imagine nano. Mais azwi coupe, azwi coupe. Mais nga nayebisa yo ke mare, est ce que ozomona niveau ya mboka na biso? Bato, mitu ya bato ezali. Pendant na ngai naotala gou, Esobe aotala nga. Nga na nga nasepela soki Esobe aoleka na télévision, azwi coupe na ye, alobaki: voilà, on a gagné le gou qui venait faire rire les gens ici pendant que nous on dormait à la maison. Mais il passe à la télé pour dire qu'il a gagné Saï Saï. Donc, oui, bravo pour Saï Saï. Voilà. Unité de mesure. Saï Saï, je sais que talent. Tu as beaucoup de bons souvenirs, de mauvais souvenirs également. Mais on va d'abord prendre une pause. Oui, festival Toseka, suka nderi. Oui. Journaliste, il est suka onga la yoka na festival Toseka. Journaliste alobi: bolandi 5e édition oyo tosaleli bino yango na baartiste na bino bolingaka. Alors on a gagné. Bato bagangi Esobe, bamosusu bagangi Saisai. Coupe eke. Totalaka, oyebi, totalaka batalent africain, totalaka baconcours eleka awa. Nous avons le public et le jury. Ok. C'est le cas au niveau du festival. Même au niveau du festival. Mutu musu akoya oye na bato na ye moko boye na mbunda, bino so bato ataka nga na tieka boye, bino faut boganga. Mais c'est pas ça le jury. Jury azokote bino par rapport et puis bakote Saisai nyonso te, mais bakote bana oyo bazoleka. Bana oyo bazoleka. Et à la fin, jury balobi mpona koyeba moto aganye na édition prochaine. Ah, donc mutu nana gagné te. Donc balobi bongo. Donc Ados, tokozela émission prochaine po toyeba qui de Sai Sai et de Sobe azwa coupe wana. Esobe, tu es un bon joueur. Bomba coupe na yo ya bamamno ya bale bobeta. Merci à Jires Kelani, mais également à Patrick Boniemé, le boss silencieux de Djobourg, à Ya Bébé Mazam, Dancing Club, Dancing Club, Petit José, l'ami de Ferregola et Yannick Ouatta, tous en Afrique du Sud. Merci de votre grande fidélité à cette émission qui est en fait votre émission. Petit Jésus, on dit Petit Jésus. On dit Petit Jésus. Ah. Petit Jésus, l'ami de Ferregola. Ouais, on a PC Bleu en beauté. On est bien. Ah, Petit Jésus, on est bien. C'est bon. Le boss. Na théâtre, besoin à coupe, to besoin à trophée. Yango na oye comme ça na ye. Omoni so moto azwi azwi nini ya théâtre tomona yango fali auta oza batrophée no mibale quand même omona na forme nango eza symbole moko ya musique bapesi eza na forme ya micro. Lelo so bapesi yo trophée ya coupe ya nini ya art, fo ezala ekeko moko te to batie motu moko bene te représenter culture, mais yo ozoleka na coupe ya bale wana, coupe ya bale ezobe na kolanda wana babiloko moko boye ya tournoi. Na comprendre quoi, mutara peu davantage. Et ça ba bon mauvais souvenir, c'est vrai que ça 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 tala omoni yo ozotanga esobe mingi yango ni bon mauvais souvenir. Non, bah, que l'histoire du viol quand même, ezalaki histoire moko. Histoire ya viol wana ezalaka mauvais souvenir te, ezalaka mauvais souvenir te. Omoni lelo soki moto akoma ozwa classe lokola mauvais souvenir ni, c'est que kotanga nyonso atangi azwi mosala te. Donc l'histoire ya viol eza na impact positif? Non, non, eza positif. C'est vrai. Eza na impact négatif te. Positif na plan nini? Par rapport à esprit, par rapport à expérience à vie. Omoni na bamakambo mosusu, ntango mosusu biso okenda bauniversité mosusu te, tokenda baformation mosusu te, mais Nzambe azopesa baformation mosusu na banzela makambo mosusu. Lelo nga alobaka, nauti oloba eloko moko, c'est très capital. So omoni moto akomi ozwa parcours scolaire na ye lokola mauvais souvenir, c'est que azwi yango litomba te. Donc kotanga nyonso natangi, sikoyo nazwi yango bulo te. Mais so sikoyo motu mpena ke atanga sisi boye, akomeli yango directeur place moko boye, veut dire eza azwa eza un plus. Eza na un plus, eza un plus ya makasi. Mais ce que ça wana esali un plus, mais bacri na yo, badanse na yo ekota mpe na baorchestre ebele ebele. Les retombées sont financières ou bien les retombées ezaka fierté, bazwi likambo na yo? Non, quelque part eza nango mpe fierté, quelque part mpe ezali mutu na mutu na ndenge azo reconnaître. Omoni biso mpe tozalaka na besoin ya na bacinéma na biso ya bamusicien oyo banzembo na bango esalisaka biso na bafond sonore. Lelo mpe moto mosusu mpe akozwa mpe cri na yo abwaki. Nga na ya kutu na équipe mobimba lelo na nkombo ya oyo ngambo nasala. Fierté. Fibu lelo baotongela yango na bamaputa yango, naosenga mpena bandeko ya Renaissance na lance mpena. Donc ozwaka mwa bakanisa kote wana mpena sikoyo bakomi obligé, fo bakanisa, parce que ekomi mpena ntina bamaputa, ntina banini, omo bavares mo ezoteka mafibo venu bapasse mpena quand même ke na artiste wana oyo asalaki quand même œuvre wana quoi. D'accord. Alors tokomi na Kofi Central, le film, inspiration, et wapi. Et puis avant exception dans ma relation d'un artiste musicien, l'artiste comédien, surtout dans Modero. Non, non, d'abord, pour par rapport à Kofi Central, Kofi Central, les film moko. Oh, ou pause essentiellement. Non, mais nous, on n'a on a, on a pas commencé avec Kofi, hein. Ouais. On a commencé avec JB Tewera à l'époque. Après, c'était le jour le plus long. Tout ça l'appelle, tout ça le jour le plus long. Tout ça l'appelle Techno Malewa. Ouais. Alors, le producteur, il y a l'album Kofi Central, qui était monsieur, qui est monsieur Pauvre Musique. Oui. Il a contacté Kinga. Par rapport à autre ça, la rapport à annoncer album. Ça c'est au ça là, moi film monté oyo koki kozala comme annonce pour un album wana et soutenir promotion nango et puis na vente nango. Nde nasala film wana Kofi Central sans pour autant kutu ezala ke o Kofi ezala o Cindy, non. Pas makasi, hein? Eh ben oui. Pourquoi? Parce que okanisa bongo mpona Makambo ya ndenge olobi na conflit na baartiste comédien, nga nazala na conflit na baartiste comédien. Parce qu'en fait, par rapport nanu ya baartiste comédien, un moment tokaki masolo ya élection, Saïsa ozalaki candidat président, soudain plus rien, masolo yango mpe elali bongo, toyebi te association nani akomi en tête nango, élection ezama place nini. Yango mona mibengi komona ya étalon. Omoni lelo place nyonso Saïsa alingaka asala likambo oyo, ata kuta eza intérêt ya bato. Omo okutalaka bato baye kose mesurer, ozomomba bato baye kose mesurer mpo batala ese exactement biso mpe tokoma association. Lelo vraiment omoni kaka kote kaka nde makambo nyonso tobanda komona ya mabe, makambo nyonso tobanda kobake bon ya mabe kaka te, mais to changer, to évoluer. Donc kote kaka tobanda komonela yango, tofinaka buto wana point ti lelo etikala wana. Lelo toza kaka sans bureau, lelo toza kaka association moko boye esoutenaka nango baartiste. Projet ya bien. Bazali na baprojet ya bien. Yango moni, omoni yango nabiki, ngai azalaka na problème na baartiste comédien te, mais baartiste comédien nde bazalaka na problème mpe na nga te. Bakasaka baza nde na problème na nga, mais bazalaka na problème na bango moko aleki na coupe akasa moko en live. Ah, merci bapapa, bandeko, bamama bozolanda biso na RTNC. Kaka ndenge mama Virginie alobi ya Saisai, tosepela mwa moke. Toyebi biso nyonso na mboka na biso ke kokabwana ezali. Soki otali na politike, kokabwana ezali. Pourquoi? Parce que wana eza deja mibeko ya, eza loi ya nature. Baopposant bazali, bato ya pouvoir bazali, bato ya katikati mpe bazali. Soki tokei na football, tozali na bato ya Mazembe, bato ya Vita, bato ya Renaissance. Soki tokei na musique, okomona motu mosusu: ngai nayokaka musique ya Kofi te, musique ya mokili, natielanga frère Patrice Ngoi Mosoko. Mais toza na eloko moko oyo esangisaka biso nyonso, eza football. Mais football nini? Oyo ya baekipe te, football oyo ya équipe nationale, ya baclub te. Bongo bandeko, nga na mitunaka, totali komona Léopard euti kobeta awa. Soki bomoni bandeko na biso ya Léopard bazobeta, okosentir bato nyonso basangani. Même soki bi ekoti, biso tokokanga wo. Mais wo wana eza ni chrétien ni païen, na moto asambelaka na nganga, biso tokanga kaka wo. Bongo na mituni, au-delà ya wo, soki bi ekoti, bato nyonso baza kosepela ndenge bamesala kosepela na nzembo ndenge yaka mikolo. Bato bakosepela nzembo nini? Nzembo ya ndeko ya biso Félix Wazekwa, Fimbu Chicote. Soki bi ekoti, komona bato nyonso fimbu, fimbu, chicote. Mais lokola équipe nationale esangisaka bato nyonso, nazomituna: est-ce bakonzi mpe ntango bazolanda match, ntango bi ezokota, est-ce bango mpe bazosepela na nzembo wana ya Fimbu Chicote? Soki bazosepela mpe na fimbu, na nzembo wana ya Fimbu Chicote, imaginez-vous tata cardinal Mosengo azolanda match, bi ekoti, bato nyonso fimbu, fimbu, chicote. Est-ce ye nde akosepela na Dominus Vobiscum? Ye mpe akoyemba kaka fimbu chicote wana. Bi ekoti, bato nyonso fimbu, fimbu, chicote. Yoka sikoyo tata na biso cardinal Mosengo, ye mpe abendani na kwe na ye: Embo, embo, chicote. Soki cardinal Mosengo azosepela kaka na fimbu chicote, bongo ya Chichi nde avakufa, bi ekotaka te, si ekotaka te. Imaginez-vous ya Chichi, ntango bandaki kolanda match, bi ekoti, bato nyonso fimbu, fimbu, chicote wana, ye mpe ake mopanzi wa wa chwota chwota chwota. Merci beaucoup. Ça, c'est combien de publicités? Combien de spots publicitaires? Ah, eza mathématique. Eza mathématique. Plus de 10. Plus de 50. Plus de 50. Vraiment, pub ya moni eza makasi koleka. Alors, ça, ça est marié, père de combien d'enfants? Père de 9 enfants. 9. Et l'impression, en fait, les projets d'avenir, non seulement pour le groupe et pour ton agence en fait. Ouais, ouais, projet ebele, tozosala film na biso. Déjà. Film eza déjà, tobandaki déjà, j'ai invité batechnicien de partout. Ouais. Nazwaki grâce moko boye kaka na banzela bapublicité, nasalaka spot moko boye, eza parmi bapremier spot na nga. Produit wana eutaka Zambie, mais là sikoyo baqualité oyo biso tobanda kosalela bapublicité na bango, bamonaka oyo eza ba par rapport à baproduit na bango. Tala kaka bazambien wana batinda batechnicien na bango Déjà, déjà. Mpona travailler na bango, nga napesa idée, mais bango bafilme na qualité na bango. Tosalaki mpe relation na batechnicien wana, alors esali ke bango mpe baza koaider nga mpona tournage ya film na nga. Donc vraiment baprojet eza beaucoup, mingimingi film. Tozozela. Et puis nazo makambo mosusu tokolobela ngo nano. Tomoni na mboka na biso ya na bato mosusu ala l'arbre sans projet. Voilà. Ya talaka baémission mpo yoka baprojet. Voilà, alors tokopesa nano mbote na Bertoli Mavwangi et Jevi Lutumba, Miezi Vero. Et bien entendu, nous saluons le gouverneur du Haut-Ouélé, M. Lola Kisanga. Alors, impressionnant émission Saïsaï avant tokoka kosilisa. Vraiment émission oyo eyebangisa vraiment. Bozala na difficulté même ya bainvité mosusu, so bozotindela bango baimage ya ndenge émission production ezosalama, makambo te ezosala. Vraiment eza émission moko, banda na technique ntina présentatrice nango, vraiment on sent vraiment que toujours travailler bien. Et surtout nayebi te bato nini balekaki émission liboso na nga, mais lelo nde namoni vraiment ke tosali émission moko romantique, même mapate esololi. Vraiment oyebi makambo ebele na sa mbula ezalaka bien. Alors, fidèles téléspectateurs, nous vous remercions de votre grande fidélité. Bambele nayebi makambo ebele na sa mbula ezalaka bien. Ezalaka bien, hein? Bénédiction, hein? Bénédiction. Ça y est, ça y est, mbula ebeta. Taka fufu moto soso batumbala fumbwa na sa mbula. Voilà, alors, fidèles téléspectateurs, nous avons reçu pour vous l'artiste comédien, celui qui s'est fait tout seul. C'est Saï Saï qui était avec nous, toujours dans ce magnifique cadre de Jardin de l'Invest. Nous, nous remercions bien entendu Nicole Dibambou, voilà, Bwanga, et nous remercions évidemment Ibrahim Tsakala, nous remercions Robert Nzouzingoy, nous remercions infiniment le directeur Kams qui est venu nous assister cet après-midi. Merci, Mais également, merci directeur Kams. Voilà, mais également cette grande équipe technique qui ne nous lâche pas depuis le temps. Donc je m'en vais saluer la présence de Jires Kelani, Joël Piangou l'ancien, Junior Kufunzuka, Dizi Moke, Eric Mampouya, Junior Soki qui est assistant, Olivier Loutete, et merci, et bien entendu un grand merci à Merli Condé. Fidèles téléspectateurs, nous vous retrouvons le samedi prochain, mais je rappelle que cette émission sera diffusée sur la radio-télévision nationale congolaise le samedi à 14h, et la grande diffusion à vous tous les fanatiques de Fiston Saï Saï, c'est le lundi à partir de minuit 30. Merci. Seneke, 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 Seneke au Congo. Omona menuisier adversaire ya cordonnier, il faut ezala kaka na Congo. Omona maçon alobisaka peintre te, il faut ezala kaka na Congo. Omona esobolo alobaka nyegou akomona ekalonga gene saisai bitumba bagomi koganye ya saisai, il faut ezala kaka na aseneke. Seneke, Seneke, oyo nzembo sika. Seneke, Seneke au Congo. Omona cameraman alobisaka invité te, omona journaliste alobanaka te na directeur. Seneke, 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 Seneke au Congo. Omona électeur aboyi kozwa carte d'électeur, omona kozala kaka na bango. Fidèles téléspectateurs, suivez désormais chaque jour sur votre chaîne Bomoko ya Mboka, votre nouvelle émission Bonzambe na Bomoko, présentée par Sephora Ekanga. Bonzambe ya Bomoko est une émission de qualité, de distinction et de pure réalité religieuse. Est une émission bilingue pour permettre à toutes ces personnes de pouvoir capter le serviteur de Dieu, qui par leur expérience vous parleront du Seigneur, qui par leurs expériences vous édifieront. Ils seront là, prêts à vous aider. Restez branchés, restez connectés. Chaque jour, vous en saurez plus. Soyez bénis au nom de Jésus.